donc baza ba spécialiste banda kozwa l'art banda Mobutu baye na musée balongwe na musée baye na Rais siko baza na Fachi kaka les mêmes bateaux même une semaine au cas sauf Fachi salaire bien nga kabula ba monsieur vélo bango ka ba ozwa ce que le la ngai na comprendre comment ba kondi ba comprendre rate makamba témoignage na mona pena moko na bango ye na bureau pananga moko ya banani ya ba bureau wana ya le bureau petit bobo meloko wana ils ont dérangé ba mikolo to komo ke na ba bureau belé ba mo bengana biso petit bomango vie rabe na bengi ba manche léopard biso bi c'est bon et bano zo bango abi tout ça artiste comment kaka bango kaka place wana nde na zo boule ya mo léopard et botama to vandi to bi banda lelo photos à la ini pour makambo bandi lelo te et wana utezaki na 2008 lelo to na 2022 ti lelo makambo ngezo continuer déjà combat liboso za nini population comprenait que nzembo léopard esali nzembo na bango eza mabe public epesa bango des réponses nzembo na bango bato bayokango te malgré bambongo bazwa na biso mbongo ebima $250,000 biso tosali na mbongo ya bato te nga mona tie studio na nga nazwi salaire na nga ya fin du mois na tosali yango clip troisième mutu moko lisusu ya munene na bambongo ebele tuvandi na ye na kebetela ye tosolaka bo neni yo koboma plan wana te plan ngoni le léopard kaka mais sikoyo toya kodimine force po anini ekoma epenza combat à cage ekoma combat mortel donc tu perds nano Al Pacino en tout cas place on a tout ce que moi recule do bango balingi bien ya mboka te 10,000 wana ba otala siko bato na bango ba pesa ba di biso zueko semaine ba auto kabla ba $10,000 nga lokwa na zarape parmi ponga na âge mukeme parmi ba grand masolo na bango na zalaka poto déjà bina air mo boy niveau likamu do senga donga be funa ya mwana yeka suso la rezate na mambongo siko pendant que la rezate na ye moko na bango fundi oyi nzambe na sala bon moko na bango petit biso mikoto to benda ba 10 $10,000 ondeni o te tala papier na yango mais ba comment ngana ki parmi bateau artiste ba croyait ki na IGF tant chef de l'état PCIGF pouvoir wana a tchango ce qu'on a présidence ngana bi onte fona ke na IGF na même semaine bon mo ibimaki ekwe na maboko ya Sokoda pona ba artiste bato ya Sokoda bakabuli yango ba $10,000 na moto ngana betilo nzembo nazo ipabe na sepeli na Blaise Bula alandi message ye déjà ça répondre ngaka zo bunda alubi ya yebaki te raison juka yango wana c'est que président Blaise paye pa koya na kati ba mabulo victime ye mo pena yebsinga ke ayebaki na été ya bisika nzembo bongo a déclaré selon ya lobi a déclaré kuna na monika ale makaba mta déclarer ngai ale makaba na pepe kale bon ale makaba na pepe kale na moni pe na nzembo ya Papitex mami na moni po sabam ya roi Sokoda te na bano déclarer ba efret na beta nzembo tel na beta nzembo tel na beta nzembo tel sabam etini nga ba fichi nzembo tel oyo zo beta baji c'est la baji c'est yeyo na tala baji sango boy leader nga na betela do akikoma kuna ye mo to basiste on a profité de l'émission, on a lancé appel. Batuto na betela. Ngana komi ta sabam ezo landela ngama kamnanga. Alors le roi bo déclarer que bino ka bo beta babas. Na bangongi kuna bango, na ba bintsansi nyoso bango. C'est être méchant. Bozala batu. Awa dela na mboka ba mbongo nyoso ba konzi bino batu bozwaka. Boutique la biso ta ba droit na biso na ba sabam.
mbote balandi ya chaîne elengi toko wapi hein acheter la Congolaise TV. Ah maman nanga Espérance et bongo maman je te porte à mon cœur dans le baki maman na otanga comme partout na rozalati wapi parce que yone makambo maman nanga Espérance et bongo maman nanga Espérance et bongo tant na lo ba bongo na lo ba maman te bokanisa lo wa maman moko mputo te tanti moi bien solo la kitoko yango na ba respect il faut benga maman pour valoriser ko pesa sens maman nanga umela o sepela na bosanité ko pesa lisusu mbota makasi na yemoko hein na yemoko babi le manager de manager muto sala ke bo mona ngai pe bo sepela Ramsès Ekombo Joseph babi ngana benga ke bongo Ramsès Ekombo Joseph babi muto sala ti bo mona babiloko nyoso eleka pesa la babi mbo za grâce pe yaye yemoko pe suska na sima caméra babi lelo émission na biso quand to lobaki biso to banoza na vérité to ndoko saté to bombela ki bino invité moko surprise mais pour l'instant ça sous surprise té parce que bozo ka komone kala mingi té bongo mutu tozo yamba lelo na émission na biso na tribune des astres eza bien yemoko le président Lofombo o ayebi président Lofombo té aza mutu té o ayebi président Lofombo té c'est ka congolais té pourquoi pas monde entier. Quand on parle du président Lofombo, les grands basistes. Donc, j'étais. Il y a un sans plus tarder. Bon, il y a un biso na président. To solo la moi muké au boyeba. Mais to bo lo bango avant parce que to lo bango avant aussi la gaz bo ka yimo ko tête yango. Ndeka to beta système e gogo ko. Boyoka idéologie ndenge kozala. Babi marche canard ka toujours na idéologie. To participer mbota makasi na Londres. Na Marie-Claire hein yanganda na mobali na Dej Amani batu balula émission ya Rolanda kitoko na HD la Congolaise TV ba boni na biso nde bangwana yangwana na pesi bambota trop babi bozala zala kaka bomela ensemble tozo kene na bino malembe ti bongona mwana kokola pa komeli masolo eza carré siko na kosenga biso na bino elongo to se diriger siko et pas yemoko le président Lofombo base pour te tête et gogo il y a les solo oyo il y a les léopards est-ce que ça léopard à foot tout ça léopard à nous sans plus tarder biso na bino ensemble tokende tonya tango mais bobo sanate bobenga ngai cardinal simple serviteur nazana pour non se pesa bino gogo ko toleki bana kinde kaka na ebisaki bino bana poto bana partout. Nde na ebisa kibino lelo bongo to yamba invité na biso asa sous surprise parce que tozani awa l'ingénieur le président Lofombo o mutu so ebi aza ya ko expliquer té déjà kaka nde to tanga kombo même bana mikie ba ebiki Lofombo donc toza awa elongo na ye na studio na ye to pona ko solola na ye pona okende musika te na bandino na kopesa mbote. Bonjour président Lofombo. Bonjour. Président mutu ayebi ote na mboko azate mutu nyoso ayebi kiye Lofombo même ba biso oyo lelo toza boye toza no ba mike to yebi déjà Lofombo c'est qui et ce pe lelo to koloba mutu akoboya ngwazate ti lelo na ba basiste mutu o ayeba na lokola yo azate wana esa critique te o robo yango ayebi ka nde osala eza o mutu yoso ayebi mais président tolinga muke yo moko pesi o se présenter o lo banon muke commentaire muke kaka sérieux après to kota na ba o to bombela kiyo. Oui, merci. Nga kombo na ngai Ndemba Ndomba Simankela Godé komba baptême na catholique. Donc, né et grandi na Bumbu, na sali études primaire na Bumbu, na EP1 Bumbu Sud, pas na zoki certificat na d'études primaires et puis na kesa la secondaire na Institut Makelele au zaki Institut Bosembo tant choko maki. Na Bandal Sinkin. Na yo sala humanité na Institut Mbaki, pas na obtenir diplôme na en pédagogie générale.
Et même moment na sala examen d'état moment pe na kota ki empire bakuba. Donc banda wana na comme un musicien na machiki to kabwana et père de famille bana ebele marié na madame Blanche Mbemba. Donc voilà Godé Lofumbo wana. Et kombo Lofumbo ba pesanga ngo na empire bakuba. Na denka ezalaka ke lelo mboka na mse bebi ya lelo mona ba pesi mutu kombo Cristiano Ronaldo o ba pesi mutu kombo Messi biso kala ba opesa ba star ya mboka ndetinga Lofumbo bazwa numéro 9 ya VEA abana la ta dossard numéro 7 mazaki so abeti coup franc ou bien penalty donc au moni bena le gardien sera touché ka ondambo akipangusa maboko azolela akina ba tire makasi Lofumbo yango tanga na côté empire loko ape empire ezaki ba vekli bien Pepe Kale vekli bien Papitex vekli bien sentiment na président Papitex apesinga komba Lofumbo de Lofumbo eza kombo na zwa na scène le vrai nom na ngai eza Mbemba poste nom Dombasi mais kombo pena ya famille o famille yebi eza mankela père na mso salara mogi teti ndenge za na chiki akecha kombo na emota baki komsaka na chiki chiko malinga ko kombo na famille te ni kombo na famille mankela o batutu ba bengela na famille mais administrativement naza Mbemba Ndombasi Godé. Voilà Lofumbo wana. Ça va, merci président Lofumbo. J'espère ba fan nyonso ya président Lofumbo bo comprendre qui est Lofumbo, pour comprendre comment on est outa wapi. Ya ngala président Lofumbo nena tuna bo. Lokola ba peso kombo ya joueur. Yango wana ndepe lelo se décider au sala les léopards. Je sais pas. Mais quand on a informé biso to éviter. Lokola Lofumbo et outa na équipe na biso moko te. Il faut pas na créer les léopards. Parce que les léopards le président Lofumbo to ke lobama partout. To éviter. Bana kin balimba yeba, bana poto balimba yeba. Les léopards et ça léopard ya foot to léopard ya musique parce que toi na posa to bon et pas na homo président éclaircir biso bientôt et bato bete gogo oui ça va sonner c'est sûr. Bon léopard homoni léopard idée elenga ndeni ezalaki na 98 non na 2008 na 98 na 2008 à l'époque il y a régime ote kolongwa ya Raïs ba mission tsaka kongo azoka idée ba mission ba sangana ba yembela ba ndeko na biso este au chaque jour baza piégé baza exposé na ba viol et puis ba armée ya bamboka msu yaka na mpe kuna ta msu ba bundeli kuna alors ndeko tsaka kongo azoka idée ba mission to sangana to yembela bato wana batika ko déranger mboka na biso batika ko envier biso nzamba ebininga kabola mokili malheureusement tant à côté mukanda na présidence endimi et puis misambongo mo belé pas précis pour ba mission ba travailler à l'aise quoi ba futa ba studio ba dans ba moyen ba transport ya koyaka studio ko zonga et puis na monda mba poche ba otika na mbongo ne belé ba kulutu na biso bango makamnyo sambongo balinga te ba jeune baya bakulutu na biso président Lofumbo éclairci biso bien to na posa foma omoni na ebike na katu bakulutu na to na posa ba kombo na bango ata moko to mibale omoninga longola kanga na age nanga siko ba otuba likolo nanga na oba bima ba yebana polelo to na mboka moko tanga kombo boye ya likinga na mbongo kombo ka ya pambo lekim otangi ngana na faute te mais na komo samba na niveau mo neti na faute ya ndo comment éviter ba kombo do ba kulutu ka ko ya biso à part ba franco ba kufa ba tabulay o ba landaki bango na tile donc ba o nyonso baza en vie na minute donc ba o ka ba di ka ba kulutu ba na bo moy na minute da parmi li solo ozo beto ba participer ka je ba sala ka yango wana donc na banga ba ma be on dirait ba na plan mo boye eza na relation na mbongo donc on dirait kola bango côté tout la rezala bango nde bakenda et puis bango ba o décider jour en autant ba sentir que mbongo ze belé ba bengani na tsaka kongo kolo projet
babengani bango bazwi mbongo bakaboli bakoti studio samba benga biso basali mpe nzembo esili nga sikoyo navanda na ndako nataka na tv boye bamisi ya kini basanganaki bayembeli este nga na banga mabe po naza musicien naza mpe na bafani na nga na este ebele oyo babenga nga ti lelo bamisuki batindela nga mpe bambongo sikoyo nabi bato wana bamoni bamisien bayembeli bango nga naza te bakoloba nini bakoyina nga bakoloba bamisien mpe na basangani kuna bo moto biso tolikumisaka lofombo aboyi kokende na projet wana na bangaka jour yango me nzambe siko arevele nga abi te yo obanga pwani yo boza artiste yo mpe sala nzembo yembela bandeko na este comme ça eyoleka olongo na makambo oyo mbala mo force ye na inspiration na fongoli ordinateur na compose nzembo FARDC bambinga tant na compose nzembo wana esili na bandi mpe na kosala mponga nzambe inspira nga mpena na koyemba na kobeta na silisi tout anabengi proche na nga à l'époque Al Pacino paix à son âme nabengi nkome nde nini lof nga binaza na bureau yaka rapide nzembo moko ebeti na te wi nga mpe natali yango babengi biso te nga biyaka na ayeba nkoma bando bongisa bakota chant tosali bakere na ye sili asali vocal ale to bano benga siko tuno nga naleki siko na tv nabi mutu nyonso ayebi ke akendaki te na nzembo wana oyo basali oyo bayembeli bandeko na biso mpe toza baartiste toza bato totikala à l'écart ya makambo ya mboka te biso mpe lokwa babengaki biso te nga nasali nzembo oyo nyonso asepeli aya ayemba mpo foto apuye bandeko na biso ya este omoni pai nazwa siko ida kosala lelo pa ntango namoni siko bato tu bakomoya namoni Guy Moller namoni Sampayo namoni Adolphe Dominguez namoni Marai namoni Jado le Cambodgien namoni Adrisha Tipo namoni donc bado Congo baye Eldorado Babia Chokoro Boa Lotin donc mutu toi se révolté qui abi tout ça ba artiste comment kaka bango kaka place wana nde nazwa boule ya mo Léopard ebotama to vandi to bi banda lelo photos à la ini pour makambo ebandi lelo te et wana utezaki na 2008 lelo to na 2022 ti lelo makambo ngezo continue donc baza ba spécialiste banda kozwa la banda Mobutu baye na musée balongwe na musée baye na Rais siko baza na Fachi kaka les mêmes bateaux même une semaine au cas sauf Fachi salaire bien nga kabula ba mission vélo bango ka ba ozwa siko lo kelekela ngai na comprendre comment ba comprendre te makambo batana ba charo automobile bana bandaku bana tout mais so ba pesa ta vélo kaka na ba mission biso boto na ba carré pola ba masa msu ba piéton tout ça ba vélo sika to beta na tout bango ka ba no boto la so président le fomuna katio muke nena e banon président est-ce que aux assirke na likanisi ya ko créer les léopards oyo créer et ko empêcher ba mikolo wana parce que le bi babanda kala fisco peut pas continuer siko est-ce que tu es sûr que na les léopards oyo zanango oyo zo kamba o bozo bosangani est-ce que vous assurez que et combattre virus wana ba mikolo parce que baza tisco na bomoy bien sûr déjà combat le bosso za nini population comprenait que nzembo léopard et celle nzembo na bango eza mabe public epesa bango des réponses nzembo na bango bato bayoka ngo te malgré ba mbongo bazwa na ebiso ba mbongo ebima $250,000 biso tosali na mbongo ya bato te nga mona che studio nga na vu salaire na nga ya fin du mois na tosali yango clip to tchango na TV nzamba frappé bango ya bango déjà première réponse nzembo na bango muto ayoka te donc ezo yimba pena ke ezo pesa bato na kanda et preuve grand prêtre Vital Kamerhe auto pesa mbote à l'époque azaki présent à parlement abengisa biso abi vraiment na yoki nzembo na bino na yoki message bo interpeller biso bakonzi to soigner FARDC bo interpeller population à soutenir FARDC voilà mais bango kuna nzembo na mo ba olela kaka biso to ça nini donc idée kutu nzamba pesa ba idée te mbongo kaka président oui c'est bon mais yoka sous deuxième na témoignage
namona pena moko na bango ye na bureau pananga moko ya banani ya ba bureau wana ayi alobi o petit bobo meloko wana ils ont dérangé ba mikolo tokomokena ba bureau belé ba mo bengana biso petit bomango vie rabi na bengi ba mansa léopard biso bi c'est bon et bano zo bango moko na bango so bengana no betela bon kobetela bango ba benganga mais ce plan mbongo yali oya wana yo zate na ke betela ebo to vandi bena biso de na studio mwana mwasi abina nga papa okuboma léopard on a tingana tuni mais isa nini te firma bomango deuxième mout troisième mout moko lisusu ya munene na bambongo ebele tu vandi na ye na ke betela ye tu solora bo neni yo okuboma plan wana te plan on les léopards kaka mais si tu as diminué force pour nini et comment il un combat à cage et comment il combat mortel donc tu perds dans Al Pacino en tout cas place on a tout ce que moi recule tu dis combat il combat bien il combat mortel allez viens dans un parmi Bangara, il y a des lois moins indépendantes, mais à Zapeka V, Suzy Kassé. Maïs Suzy Kassé. Il y a des bengaïnga si vous pouvez mettre petit, faut bon maïlo quoi. Faut bon mango, rabi AV. Ils ont dit biso tout sangana le famille tout centré d'aka. Parmi biso tout on a galère. On a bakarte, bamisu basi bazo kima, bana bazo tangate, mais groupe na ya ba massa na wana bango bazana balar mais soki komi likambo la ka bango bazwaka yango na biso to sangana na biso to déranger mutu te nzembo pe to sala ke beti bango nzambe kaka to sala na biso rien vie sujet convaincre nga na bengi ba massa bon to doser moi moké to doser mais to tikala kaka famille bango malgré ça ba changer kate soki le tout ça nga jumsu to vandi boy pinga na miso ba na ba viso la ba témoin ba yebi visi mora côté talika ba moni ngalbi ba léopard bazawa ngana po biso bango ba ba lion visi mora longone jour wana abinga na su lion te na ko na mbolo po ebundeli abano yo eze bundeli mo malamu te ngana tuni vie vie ko no mbolo ko vie devant ba te vie na binga na longwe lion pona vie santé ki non façon ba ça les a bien té pour empêcher ba jeune ba zoaté ba liaté ba balaté ba tang sabanaté bazo mener combat na tilelo momoni léopard yango toujours bisi on a force mikolo ngana ki parmi bateau artiste ba croyait ki na IGF tant chef de l'état PCIGF pouvoir wana a tchango ce qu'on a présidence ngana bi onté fona ki na IGF na même semaine bon moi bimagi et quoi na maboko ya Sokoda pour na ba artiste bato ya Sokoda bakabuli yango ba $10,000 na moto biso toujours bouton président pardon na mutu na musicien kaka ba mikolo wana to na ba jeune mais parmi ba jeune pe batala jeune ino yo ata mutu akuti on sale lo te na moto kutu te pokaka ngana mona ngo ko boma mboka ba ibi pena que jeune so to pesi $10,000 ko ta na banganda kuna donc drink na drink mais biso ba lo fombo ba ibi que so atu 10,000 même studio changer les sous do bango ba lingi bien ya mboka te 10,000 wana ba hotala siko ba tuna bango ba pesa ba di biso ju eko semaine ba auto kabla ba $10,000 ngalo ko na zaka pe parmi ponga na âge mke mais parmi ba grand masolo na bango na zalaka les arabes na mo boy niveau likamu do senga donc ngabe funa ya mo na yeka suso ila rezate na mambon siko pendant ila rezate na ye moko na banga fundi o minza menenga sala bon mo na banga bi petit biso mi goto to benda ba 10 $10,000 ondeni o te tala papier na nga yango mais ba comment motif transport avion ni na mbuzo eka na kata kina écouter $10,000 bien très venu no basali ya biso na to moni ngote etambula na vitesse danger banda lemba ti so do wapi bozwa $10,000 vie muso pa e fungola nga petinga kutu na fâché pour na 5,000 si yé pe na papier na 5,000 ba komanga transport donc bango na bango pe mo babomana kana ba bomana ko woni ya mama nzambe o mo ma 5,000 na ba pasteur de
donc baza bato ndumba ko sakana te mais babatama siko bango na bango pasteur monzamba toucher alobi funda baninga kasi ne ça me pas na biso ah ngana bi photo ke na IGF ba musicien ba télémélang ba surtout ba violana IGF o sa biso nini biso na IGF to na relation IGF za makamusu biso pe makamusu ngana croire na ngona monike na ba mise aussi mbate na kesi ko na coopération révolution culturelle na ke na PCCG wana ba musu pe kuna na kati bato na bango ka po bazana ba petit na bango batinda bango partout so bo salika so mo be ba tindi bato na bango bino so bo du vrai boule bato na ba contrat bino déjà na source ah na ke wana na convaincre révolution culturelle bandimi to ke IGF ayambi biso IGF bien en tout cas makamla bino eza fondé photo landelango président mbongo comment bato ba ko kabla ba 10 000 facilement boy 10 000 on peut uti wapi nano bazwa ngo ndenge ni bakaboli ngo ndenge ni pona ni puis na zui te tozongi IGF atindi biso bo multiplier be mission ya homoni so ngana comment ça be monsieur belé bo IGF ndatinanga abi bo multiplier be mission bo dénoncer de bo funda bango biso tozwa ba nino wana malheureusement tilelo na ebité tam susu enquête ngo kenda malembe pour toujours lo bango chaque jour bato bakaboli ba $10,000 to moni pe na matanga ya VDF ndenge za makam na bango akati mbongo so ebebi kaka donc tozozela mengana za trop sir na ozana procès na genotala comme spectateur attendez nini ba okanga bango lo baka ba mikufela po ba pe ba mikolo mais so bazana vie ba okanga bango na ina eba non parce que na ba musicien otomoni ba yembi na kati to eba eza na ba effort ya yo to ya l'état nde a soutenir ki to eba parce que télévision eza radio te en vérité le quoi mo zali oloba pour ba comprendre vérité pe réalité c'est ça bon biso na léopard to na problème to na biso benga on bitumba ti sikoyo à part grand prêtre Vital Kamerhe mokonzi mungu te sa reconnaître biso personne donc dire to bundana na mabe mabango soto mona ndeti ba kontipe ba mabe pour normalement même yo mona ndako soki osana bana omoni ke bana mo bazo bundela les botana nenga bi yo lingi bana onate c'est que ça flou je comprends biso to normalement objectif na biso ndeto sangana boye to sala ka tupo ba o ba roya lobi ba le ka vie biso le quitter pour biso le ki vie mo pasi na musique to le ki vie a pasi obeta pas leader o salinze muna yo kitoko e obimana ko mo leader o koti pas leader obeti 15 ans o arrangera ba nzembo leader arrangera lo otaya kana papier na maloba yo salile mélodie o composer lo salile ba arrangement mo beti vina o mobima ko sala ka vi wana je me so surtout ki bo ozana nzembo te na vina o ba nzembo nyoso ya leader et puis leader a okinda déclarer na sabam na sasem ya yembaka ake kuna na basi yemda betaki sikolo kwa basase me futa ka basaba me futa mbongo nyuso ezaka ya yena bana to lingi lu kona ezonga susuti na musique so président on le bia solo to le bika bono loba na guitare histoire vrai nga lelo oyo naza na sabam na koti sabam pona nini maison production oyo ezunga pour produire nga esali tout ba kotinga na basali inscription na sabam ekomeli ngai papa futa mbongo 99 euros point et futami sabam ekomeli nga suna email merci tozui ni na yo komi membre na biso mais déclarer ce ko ba œuvre na yo na bano déclarer ba œuvre na beta nzembo tel sabam etini nga ba fichi nzembo tel oyo zo beta baji c'est la baji c'est yeyo na tala baji sango boy leader nga na betela do akikoma kuna yemo so basis donc on a profité de l'émission on a lancé appel ba tout on a betela ngana ko muta sabam ezolandela ngama kamnanga alors le roi bo déclarer que bino ka bo beta ba bas na bangongi kuna bango na ba bintsansi nyoso bango c'est être méchant bozala batu awa dela na mboka ba mbongo nyoso ba konzi bino batu bozwaka boutique la biso ta ba droit na biso na ba sabam tikuna donc ngai kutu na nga star misa libanda bo ba mixer na bango akati
donc baza ba méchant moko na mboka oyo nana mona niveau ba méchant bongo te ngala betilo nzembo nazo ipabe na sepeli na Blaise Bula alandi message oyo ye déjà ça répondre ngaka zo bunda alubi ya yebaki te raison juka ya ngwana c'est que le président Blaise paye pas koya na kati ba mabulo victime ye mo pena yebsinga ke ayebaki na été ya bisika nzembo bongo a déclaré selon ya lobi a déclaré po kuna na monika ale makaba mta déclarer ngai ale makaba na pepe kale bon ale makaba na pepe kale na moni pe na nzembo ya Papitex mami na moni po sabam ya wa seconda te bon mo ekoti ba leba otala lo fo zo 2 francs wana una zo 10 francs wana una 1000 francs te sabam ba otala pe na nzembo tel mona batindeli nga fichier naza na 0,1 euro ekoti déjà nzembo tel ozana ze mais président lo fo muna kati mukena lo ba atakutuna ngai na ebike obetala ba bon ma bato belé au moins na participer au même kolobate ngana ndo ba dene bandil po bato bayeba ke na lo bango po na commenter te na zo lo ba vérité parce que ngana ebi qui est le fond donc quand je dis ça na lo bango te pour la partie pris même tout le monde ayebe lo no be bon est vrai mais na munoko botoka bandima mutabeteli biso boy mais ce que point ni kuna ba ke no sala ke président moi cha kombo na yenda beti basi moi beti loko sona mutema mabe donc souci na ye karanda za mbongo ye karande abima donc tout est dans la ye yo faut na pasi poto yo bongi biso ba congolais to banga muto au travail na ezaka biso te tina bato théâtre donc théâtre bimé sali succès producteur na leader ba déclarer acteur monte tout monde ba peintre on ba tableau so mona na dam so ba sali on ba master mais tant accueilli a déclarer tableau na ye mokaka. Oh, Mouninga ba tchaki moi idée a tchaki moi tam susupe loboko faut déclarer bango biso na Congo mutu alingi ye bozui ekenda kaka na flèche bino ba mininga boki ezaka ndem to vivre le président le fombo est-ce que ministre culture et art akoki koyeba makambo nyonso te to ayebi aosa l'assemblée to ayebi te to aza sous-informé. Tu es mal informé comment? Parce que mon étude sur le babo, tangi ba genre nyonso ana théâtre, nani peintre tout ça. Déjà na lisolo beti on obengao ngamo na baxi soza le roi Moïse ya art. Ton abi art ina englobé art nyonso ya Congo. Parce que na lisolo ba tutu ba Holanda ba comprendre que o la muselo ko moko o ba la musati. Siko président font to ko sala nini na mukuse. Pona to appuyer yo tout le monde a molili oyo to gagner guerre oyo to ko sala nini na mukuse solution zaka pour moi na gagner na IGF jusque là toi na solution te solution zaka chef de l'état normalement fa beta bena CT beta marteau ikola mesa pour au moni mudada ministre mais ayebini kutu makambo te italien pété conseiller na italien te makambo ngana oloba yo moni mission bo ileki batali yango mais ata mukomote ba obenga tout s'expliquer na no kizaka nini conseiller du pena conscience mais on est à danger yango moni ba artiste to kufaka pauvre soki makambo ka elongwe toko aider mboka c'est ça toko aider mboka mutu na théâtre na musique na nini obano zo bambongo na yo obano tonga bandaku poni ba mise na ba Nigeria na ba Tanzania bimisi premier nzembo alongwe na mutapasi. Deuxième nzembo akomi na parler. Troisième nzembo avant de atigine pe musique. Sauf biso kaka na ba vie na biso ba na olia ba mboba na mabuti lelo ba otika te po. Soka meko tika ba na mbonga dan. Soka meko tika akatani. Seul pays zana ils ont vivre boza biso. Mais bato ba dirigeant biso surtout na ministère de la culture. Etali bango te makambo. Bango bazo linga okufa. Soko kufi. Ba opesa bambongo basali ba action basala kawana ba louer combien à cher ba na métropole okuna malix basali lonzembu ba pesa ba mission basali lonzembu viens défaut général défaut jet wana que nous joyer et na eti awa avion wana combien hein soki na ibiso ba mbongo wana soki via zakina bomoya yo kiango akosilika tako kufane susu. Merci président. Merci président. Naina ba mukuse.
na mkusu soki moyen ezali otangela biso bakombo ya bamisio tomoni moni wana o bayembi na bon baléopard oyo baza dispo na kine na oyo baya libanda tobandi na kina toza na adresha tipo toza na souetele se bokulaka toza na tonton lai toza na Christian Lema naturalisé belge toza na Seden Play toza na Ali Wendo Petit Wendo et puis na mikili toza na Jordan Koussa yepa à Léopard toza na Ladi Miyembe yepa yembi Rama Solo habite à partir à Poto Atindi toza na Gimoler yaza na Katanga ya sali tupe kuna Atindi pour les technologies avancées na et Atindi toza wana Gloire Solo yepa participer et puis nani sono ya bosana wa nani makambo ezaka misina caméra na bino kimisa bakumbo nani susu dikando te golf dikando elongi ya fete elamba nde yepa yembi na kati vraiment tosala na bamoyen na biso moko tosala na bamoyen na biso nde na uta oloba Léopard toza pena à l'écart ya makambo tuna mboka donc batia biso basibla biso lokola ba méchant lokola ba rebelle lokola ba donc bazora biso donc eloko na oloba yango onire na mboka na biso balingi bien te donc so on a bien okomi mabe yango na bien donc mabe ezosala malamu ezala mabe yango moni solution nga nazo baka na chef de l'état tala ndete exemple oyo bato bakoli na lofombo bato bamoni lofombo botami akoli abundi te comprendre lofombo abundi te abebisi bana babana bango te malgré na utaka ba États-Unis na utaka ba wapi na yaka awa na ba nini na ba 91 lofombo utaka ba États-Unis na ye na koti na bumbu na bimi na libanda mbebo rotala litama États-Unis ya ba hamburger mais jamais oyoka lofombo abimi na fille mo na babalo c'est ça siko bato bamoni ndenga na koli mais bazomona ke lofombo ngo aza mutu moko intègre incorruptible mais lofombo azo souffrir siko bamoni mutu moko tozali na yekara aventure ya kosana ta bundi akomi député akomi na la loba na mwana muke exemple ni a Hollanda lofombo te alobi vomena kola na ngane vient na kola ki azali ne muta désordre wa mais le roi komi ka député akomi ba palais autonga be école ba immeuble voilà chef de l'état il faut éviter na mboka exemple mabe ba pinisa rango exemple mabe donc lelo exemple mabe mutiza bien do bana mike ba Hollanda nini ngala na lofombo wana mdaza na kare pola bon tala type wana mdaza ne so une désordre abundaka senta na quartier bakomi député akomi na lar donc ngana Hollanda ba exemple ba lofombo te voilà danger to wana mboka donc mutu tout lelo même ngamo na koma tenter na koma député pour so komi ka député place yo kobonga alors ils le mot chef de l'état a boulé d'être ba député na salaire na ba on fallait comme $200 président le fombo ceux qui bayo ki yo boye oyebi mboka biso ndezaka tango kolobelo ko bango balinga ba toucher côté na bango wana te mais tozo kende wapi ke baba yo côté lo motion na kati ya na kama bo balobeleka ba président le fombo ba côté na motion ne ko singa te pour motion ça ne balongo nga basse or que basse na ona nzoto ato longoli yango ekozala kaka c'est ça bango le babanga ba motion ya ona zo lelanga Sira Mobutu pour Sira Mobutu politicien mtaki na problème na Mobutu population te mais les lots population n'est pas un problème de chef de l'État. C'est que le chef de l'État fait ça à choix. Les députés va combien? Bon ya no bango ya kanu kota population ko salo bien. Pour les lots on a la fin na bumbu na bumbu chef de l'État na zo s'adresser kana yo. Oyo bientôt 3 ans ngoko ka mai bima sauter. Avant yo comme chef de l'État mai mokute bana obima. Mais banda yo comme chef de l'État mai kangama. Eza ba je bazo sala yo. Lelo ka chef de l'État bengi na régie des zones yo ki makama bumbu na lingi mai ngane me obima. Vous comprenez? Mais ba député to zana bango nani sibo yo ka gelela mama ya bumbu. Nga sikona na artiste ya on a ole la pas chef de l'État. So chef de l'État bengi alandi mission. Pourquoi ba conseiller nyoso pe ba fiti presque. Pour conseiller mon dako kino yebsa chef na yo na bumbu kuna ba tu asika me mai bima te. Siko chef de l'État sali makadam. Obi ka so sa to koma okota pe na tina kar na e parler.
Maintenant, on a parlé dans CP là, chef Fabien, Fachi Beton, on a parlé de Ibana Babani, papa, maï, au moins de Makadem et Keper. Na Fachi les sous. Et c'est moi Cécile. Le vieux les gars na bumbu ya mwana malgré le chef de l'état tout ça be fort. Mais dans na bâtiment bazo ya bazo bomango, ndeti bato a régie des eaux. Na ko na ketu na bango maï zo bimate pour maï yango jumsu na fandaka boy. Na ba 7h du matin na monaka maï yango ebimi. Oh, ngabi basombi machine yango lelo bineni. Allez comprendre exagé ça on encore demain ils en ont mais balingi na bango te pour nini soit ba foko comme ebele OK ba foko eza baliwa moko en douceur maya foko to si sana forme couleur bon ce qu'on aura dans d'autres ça ben tester nini. Merci président, merci vraiment Ezaki et c'est makasi ya koyamba yo na émission. Merci vraiment président le fumu mais na mukuse ozala batu au dédicace na poto partout pour émission la nama partout na famille tout ça moi ba salam et au salam moi bien tout clôturer bon nga na opesa mingi yo na pesi mbote na yo belé na courage au salut ya na pesi pour honorable Ramsès pour battre une émission ba moni été ya za nga né na ba héros dans l'ombre ba moni été ndeti siko na obwaka bino lobika mbonga propre tant mandé go ya Ramsès a yebate donc ya za lo la lo fumbo. Donc, on appelle ça bango, nous avons abaxé la bango belé pour asa héros dans l'ombre. Aujourd'hui, na lelo mi ange mi de moya héritier. Lelo ba rumba na basse wana godé le fombo. Ba to ba ebité. Ije fo wa. Parce que yo beti na kati. Ngam na beti ba rumba na o ba ubi. Non, on m'a pas déclaré on dit le président Mouyebo. Era ngona zo ba. So na déclaré a déclaré pour d'ici quelques jours saba mana bavoka na yaza na force au saranate na ofunda kuna saba ma landela bango ça bien té mais yaza jeune na limite ko sala ba bulu wana ke moi que no commence héritier na base na limite wana ba vie na bango donc ba héros dans l'ombre mboka na biso et reconnaître ka biso té ba tout ça misala sans ba to ba yeba ba to ba lali biso la la muke ngalelo na biso miso na comme faible. Pourtant, non, ça là-bas, Chantal Suzerland, non, ça là, on a ordinateur, moi, on a Atari. Atari, on a des noir et blanc. Ils ont un type catholique. Donc, il y a la lumière dans le miso. Président, pardon, c'est là, non. Au bout de combien d'années, mais au bêtis le mot, on a rôti quand on boité. Chantal Suzerland, ou wapi, pour qu'on ait Chantal Suzerland, comme on a ouïra. Ya ouïra, on a un salango. C'est bon, on a un salango, on a ordinateur Atari. Tant on a un salango, on a la thé. Type catholique, ils ont bêta biso. Les loyaux, combien de batailles babina nzembwana mais biso lelo miso na na choc mais jamais na mboka batu ba yebake ba catégorie boye ba nyo comme pour na boye à l'époque bango ba na sala pour na mboka ebina eyoka esepela jamais ba récompense biso ata o ba pesa ba médaille na chancellerie wana ata ku passeport diplomatique kana o sengango malgré âge nanga non on a Ronaldo phénomène à Brésil. Achalo Kolo place ba grand on ba chaka na Brésil. Ronaldo Achalo Kolo. Bazela ita comme père. Biso na Congo a folo fomba comme père. Fo dae bomba yela e médaille wana. Nga musa na sala na mboko lelo na zolo bango bien na obeta tolo. Surtout à 5 na Congo. Balala ka muke pona musique à Congo et marché ou bien tengama bien joa boy na parmi. Sikoyo comment mutandengwana ba reconnaître que jamais na gouvernement, jamais na présidence, à part population. Pour côté population, ah merci. Si on a la ba santé pour la population, normalement na vie na mena, ah funa za mutumo akonda pour za la kanda souci. Mais za na nzelo zo le gabo mo na bena maman mobimba, papa mobimba, abi le fombo. Pesanga mbote na sepelne na simbio. Tala makamna yo kwa na. Président ngana olo baboye na mukuse na obsa l'état na biso na gouvernement na biso l'état na biso. En tout cas tous à la gentil. To la ksaka motema malamu. Batu musu basa ko négliger te, soko négliger même nzamba o sepela na ote. Wana sincèrement conseil na so pesa na biso na bakonzi. Mutuka président Fombo. Soki olo boye biete nako lobate ni nyasala me kombo wana po basami baleti to za pena mawa to bongisa pe mboka ko bongisa mboka bokasika eza o to mona na te to kota pe na fin fond to yana nuboye aza déjà Moïse
aza pe na population ba musicien ba artiste belé na simane o ba o vivre pe na simane. Donc so botali côté na e bo découvrir pe o ba bombi. Donc botal non koto na se va na l'état na biso to ngano balso miskoto ya bala Moïse belé. Président Lofombo ba mbote surtout famille na mona pe mama na mona pe bana e o sala bien makasi pona na yebi ke silité pour faut surtout zongela yo tu as koye parce que nini susu o yo ozo préparer na minute hein na léopard au bombel so nini comme surprise mais là moi motuya na ngana bosana ba se belé aba mise ba mo benga ba moni combat na obunda ba benga na kuzu ba bi président continuer tout na ngani ba so ba musicien belé ba joa ba cha basi na banda ko ba bala bango te oh so basi ba comme monsieur moi était ka ba vina bitsona mingi Kabavier. Au mon niveau, beaucoup de temps, c'est rattrapé qui avait d'ailleurs à Balimer Amazon. Même Pepe Kali, à Balaki juste avant Koufa. Batika les belé na émission basi va botil ba obana ki toko. Alingi ko bala ba. Président, il faut te ça sur émission plus. Oh, to bon ba po police to mettre au siko. Ba yo ka de lengi na ko président lo ba la bu ba ba mo be nga papa continue. Nga na zawa na sali 20 ans na ndako. Na ba msu ba sali ba 30 ans de mariage. Ya rato vanda. Oh, donc ba sepeli souté ba lingi pena na betango c'était. Ça va président na osala boyo. Na osenga président. Na osenga boyo. To ozongele susu, to ya lisusu. Wana ezaka to lobeli kambu ya ba marié wana. Po eza sérieux. Eza sérieux. So to tellement âge ba komi nango lelo, ba ko ba na ebeli, il faut ko lobela ngofuma parce que ba na poto kin ba la poso ba réalité wana. Po biso to lobeli biso to na vérité. Biso mensonge exalaté, biso ils avaient vérité sous preuve à la bana ba koli bana kitoko. Mais à salika courage na ba répétition tina famille abato. Donc même des prémices à côté na ba massa na ye abima tilelo azongate. Ba famille wana tsiko bazo fâché mabe. Alo basi wana ta ba moni ke ngana zo lobela ngo déjà. Ba mo beanga ona yo. Ne na mona bino ala bi papa nanga ndemo. Nous vous devons mon amour qui au bali aux hommes nous en a bag attends nous au salaire mais monsieur beaucoup sunganga so yambika artiste faut tourner les bagues ezab tala na âge na c'est ça moto salaire à 25 ans 27 à 30 ans normalement fa bala so moni azana bag te bino bo ba journaliste beaucoup ta kopo bo aider ba mère ba zo benganga o ngana journaliste te bino bo bandango yambi mutu na plateau tali âge na yena faut bana âge c'est ça o tali âge ça le ba numéro de téléphone oui o twin le fombo numéro no zanini ngana biso 099 déjà oyebi ke mutu ata mutu série na âge na ngana bandika ko 098 so ma président monisko no na baki et l'on a le bail que ça Moïse moni ngo au moins que ozo fungola blog ebele on a oza na richesse o so kito yango photo so ngali susu pona yangonga lelo président en tout cas ngana za gâté ya ko yamba o pe ko sula no po au moni na minute muketo sali mais au fungoli biso mémoire ya ebele. Merci. Donc, et ça, l'Ibiso vraiment bien. Je vais vous poser question. Il y a une question bien. Merci, Président. Il y a une question. Tout le monde va me souhaiter. Il y a une question bien. Merci. Merci, Président. Merci, Président. Merci. Avant Souka. Pour y artiste. Kosombelanga ba instrument les gens comme arrangeur programmeur na pesi grand frère na Chorambe Mambote et puis na succès na femme na ngai Blanche Mbemba moi c'est bien joli ba jour na opexa c'est ka trop te pour ala nzela lino mo ba to ba mo bien ala nzela lino onde ni Blanche Mbemba ba mote place aux ali merci ça va et puis na bala ah ouais allez c'est un côté président c'est bon famille toke na l'état ke na nganga nzambe et puis toke sugisa na salle na mokili bato ba bini na niveau sakanate amen amen merci ezaki bongo président Absolo Fombo ndeto yambaki lelo comme invité na biso spécial j'espère que bon moni bo sepeli na émission autosali boyoki au président na biso lobi toyo konka pona elenga koyoka te mais tosali la tosali fort tosali la yango bongonde mboka yotumbama na pesi mbote na sima ya caméra mutu o salaka mutu asimba ngai les cordons na ngai hein
muto balola ke bo mona vraiment que non toi on sait l'émission comme on a bien peu dans CP là président Ramsès babi ye mutu oyo a salanga mon cordon ye mutu a salanga mon réalisateur ye mo penda za na sima caméra en tout cas na le bo pesa nga chance babi mwana abandaka na obendana konguluma atelemi patamboli soki bo pesi chance ya malamu ekozala ya koloba mingi ezate bo mesana na kombo oyo cardinal simple serviteur ya bino ba bolanda émission oyo chaîne HD la Congolaise TV Tobo Sanité yemoko mère de mère les au sommet ya malamu ezali check bouclé tokos